Ngai naza mwana Mobutu. Papa na biso aza mongwanzi, mama na ngai aza moto ya lisala. Nazwi bokonzi epa banoko na nga. Et puis nazwa bokonzi ntango naza na 13 ans nde bapesa nga bokonzi. Nazwi bokonzi ya bonoko na banoko na nga baza bato ya lisala. Papa na nga mpe Mobutu aza moto ya Guado, aza mongwanzi. Donc bokonzi na nga euti epa banoko na nga nde bapesa ngai. Donc papa Mobutu, Mobutu Sese Seko Bumuwezu Wazabanga oyo ete mokonzi oyo takamba biso oyo nde alibe mwana na ye. Oui, nga naza mwana Mobutu, Mobutu Sese Seko Kukumbwendu Wazabanga. Ngai Nango. Matono mingi bana membre bokolanda biso partout monde entier bisika nyonso tozwami bino na podcast télévision tozali pempe na bino totondolaka bino masolo etali culture ya mboka na biso, masolo etali mabina ya mboka na biso. Yango ete lolenge ete ngawa bino chef nzamba nzamba bolole yango mboka tie mosenzi moto ya makolo ngulu nakolobelaka bino ete tozonga ete na kati ya ntoki na biso, tozonga ete na kati ya culture na biso, ekozala be malamu. Yango ete natalisaki bino toye ete découverte ete na Kinkole lisusu. Kinkole eza be na makambo ebele, tokokuta be bambisi ya kitoko kitoko kitoko. Lelo oyo bakosembolaka biso, bakotondola biso bien mbisi oyo ezali modèle nini, mbisi eza nini. Mais nazali be nga moko te, nali be na chef coutumier ya lisala lolenge moko, chef nzamba nzamba ya bampende, chef ya mwasi mpe oyo ete tokobenge la reine ali wana akotondola biso be kombo na ye. Tokozala na ye elongo awa na découverte na biso na Kinkole ali be kitoko be mingi. Mbote chef. Mbote molandi, bolandi na ngai, mbote molandi na balandi nyonso bazolanda ngai. Ah, ok chef, bandeko bakolanda biso toalibe awa walibe chef be ya mboka nini? Naza chef coutumier ya lisala, kombo na nga ferme Makumu Tatu Mobutu. Naza chef coutumier ya Mondongo. Ya Mondongo. Mondongo eza na province ya Lisala. Ah, Mondongo yalibe na province ya Lisala. Kuna ete tokomonaka mpo wana kobala basi na lisala be na Mondongo wana tokoya be na monganja na be mbisi be lolenge nini? Kuna biso tobalaka basi bien, tobalaka babalaka basi neti bino bozobala te. Mpo d'ailleurs soki okei kuna okuta basi baza kitoko, toza naturel mpo toliaka biloko eza naturel. Biso toliaka biloko oyo ya chambre froide te. Mpo so boye kobala basi kuna bosepela. Yango wana ete bomoni ete ambiance kaka ezali Montréal zwa bato ete ndenge batonde ebele lokola balifuma balibe kotala biso ete na chef ya mwasi Kuma Tatu, eza Kuma Tatu Mobutu, Makumu Tatu Mobutu. Ah, Makumu Tatu Mobutu, twali wana twali be awa be tokota be na wenze toyeba ete avant tokota be na wenze chef mekana kotondola biso bokonzi na yo ozwa yango be lolenge boni? Ngai naza mwana Mobutu. Papa na biso aza mongwanzi, mama na ngai aza moto ya lisala. Nazwi bokonzi epa banoko na nga. Et puis nazwa bokonzi ntango naza na 13 ans nde bapesa nga bokonzi. Nazwi bokonzi ya bonoko na banoko na nga baza bato ya lisala. Papa na nga mpe Mobutu aza moto ya Guado, aza mongwanzi. Donc bokonzi na nga euti epa banoko na nga nde bapesa ngai. Donc papa Mobutu, Mobutu Sese Seko Bumuwezu Wazabanga oyo ete mokonzi oyo takamba biso oyo nde alibe mwana na ye. Oui, nga naza mwana Mobutu, Mobutu Sese Seko Kukumbwendu Wazabanga. Naza mwana na ye ya suka. Po ntango ya soki banona 7 wana nga azali na 13 ans, tokozala ebele mais tozalaka même bana suka. Et puis ya bandaki koloba otumoli ba mama, otumoli Mobutu. Yango nalingaka namona ba mama po Mobutu abandaki kolingana ba mama te. Abandaki koloba ke Yoka ba mama otumoli batelemi. ba mama, otumoli Mobutu. Yoka ba mama balobi. Ba mama bateka. Ngai mwasi ya soda oyo Mobutu asabaki mobali na ngai tina lelo aosalela gouvernement. Ngai mpe na souffrir na pasi na banzala moye te, mwana azobela lisungi ezala te. Ezali bongo. Mama yo mpo olingi oloba mwa ndambo. Mama akokima olingi oloba. Nayebi mpenza te Mobutu moto tosalaki na ye Kukungwendi Wazabanga. Ngai naza mokula 100%. Mokula 100%. Mama olingi oloba yaka te, yaka te. Balobi makambo eza ebele awa ambiance. Loba mama. Vraiment nasepeli makasi na période ya Mobutu, papa na biso azalaki député. Na ère wana azalaki bandaki kobenga bango commissaire du peuple. Tozalaki na vie ya malamu. Mais lelo oyo oyo tokomi komona tozo comprendre te eza nini. Nzambe akosunga, Nzambe akosunga wana. Yango ete tokokotaka be wana population moto moko be alingi aloba mpona tokokota be na wenze na chef na biso totala be bambisi. Mwa liloba eza nani akoloba? Moto akoloba te. Ah bon, bana membre, awa toali be kokɔta na wenze na chef. Awa boye tozali, chef, okomona bakotalisaka biso découverte. Faut tolia biloko ya bio. Yo mpe, ntango papa azalaki be na bomoi, obanda be kolia biloko lo, biloko oyo? Papa na biso, ntango azali na bomoi, abandaki kolia. Ozomona ngolo ndenge eza wana, eza naturel. Okolia yango, eza na eloko te, okozwa maladi te, okozwa typhoïde te. Donc tozobela makasi mpo biloko ya chambre froide nde bamama na biso bazolia. Biloko ya naturel oyo ekopusa mpe bambula ebele. Yango nazosenga na bato mpo basala biso bateau de pêche oyo ezalaka kofunisa Kinshasa. Totika no biloko ya chambre froide mpo bato bazobela mingi na biloko ya chambre froide. Mais tolingi, tala tala ngolo kitoko boye. Na lisala ezalaka mpe boye, mais awa mpe eza boye. Nasepeli mingi na bamama oyo. Ok, wana ete mama ye atekaka abe bangolo. Mama, mwa liloba na yo mpe, mama, olingi oloba, okoki kotelema, ekosala mpe bien. Oyo ezali mesano be ya bangolo? Eza mesa na ngai ya bangolo, mingusu, nzombo. Ngai osali mibu boni na koteka be mosala oyo? Nasali mibu ebele, peut-être ba 20 ans kaka na mombongo oyo. Okolisaka mpe bana na mombongo oyo? Makambo to ekendaka bien? Oyo wana natangisi bana ba université, basilisi kaka na mombongo oyo. Yebisa na bana mame bakolanda biso, mbongo ezalaka ndenge nini na monoko? Na mwa fufu, ou bien na mwa kwanga, ou bien na mwa lituma, esalaka be boni na mbanga be na mino? Mbongo eza mbisi moko na tile oyo bato bazolia. Ngai naza mwana lisala, nakoli na lisala, nabotani na avenue Tendele numéro 1. Nale nale kaka mbisi, nalia Otala be matalatala. eloko moko te. Yango wana toliaka kaka yango mpo na mikolo oyo omoni tozobela batyphoïde, bamaladi ndenge na ndenge, mpo tozolia biloko ya nini, ya formol, eyebonga na biso te. Ya libe ebongo. Tindela biso bateau de pêche mpo tozwa biloko oyo ya naturel mpo toliaka. Ok, ya libe bongo. Toza kaka na chef. Makambo eza ya kitoko awa. Toa kotambola, toloba awa te. Awa tokomonaka makambo ya kitoko ezali awa. Mbote, mama na ngai. Chef, okoki koloba oyo boye eza be nini? Oyo eza mbisi, eza bangolo moko ya mike mike. Donc nde eza boye, eza sukali makasi. Okolamba yango na pondu, olamba yango na ndunda, olamba yango na biloko nyonso. Ntango bozolia biloko ya fraîche, eza bien que par rapport toliaka baformol. Biso bamama toza na mposa batinda biso bateau de pêche. So batindi biso bateau de pêche, ekofaciliter biso, mpo bapapa bakofuta bango bien te. Tozwaka mbisi ebele, toteka mpo toluka moyen nini ya kotangisa bana na biso. Ok, wana ezali bongo. Mama, mwa liloba na yo mpe esala be kitoko na mosala otekaka. Osali mosala oyo mibu boni? Mwa liloba na ngai, a tovivwaka na mombongo na biso ya mbisi. Ezala bana kotangisa na mombongo ya mbisi. Nzambe atya loboko, mokonzi na biso aforce mosala na ye ya baeta oyo, mpo tozwa moya kozwa bambisi ebele, mpo tozwa moya koteka mpona kobokola bana. Mpo so toteki te, moya kobokola bana eza te, bapapa misala eza te. Donc awa ezali be libongo ya mokonzi? Libongo ya mokonzi yango tofandi toteka baeta na ye yango wana. Oyo eza libongo ya mokonzi. Ok, yango omoni ete kinkole tokosala découverte awa. Toza be na libongo ya mokonzi, toali be kotambolaka kaka, toza kaka na mbisi awa. Kaka tomoni mokonzi oyo eza même ma mbisi. Mbisi kuna oyo nde namoni bambisi kuna eza différent. Ah, oyo, ah. Ah, oyo so na oyo boye kosi eza nini? Babengaka yango mboto. Mboto. Oyo babengaka yango monganza, mpoka. Ah, mpoka. Donc biso mponga mpe naza ti ndenge nauti na lisala, nake ti Gwado. Epai na biso kuta bamboto oyo eza ebele, baoyo eza ebele mpe. Problème na biso eza nini? Omoni nde mama oteka boye, soki osombi yango, ozolia yango, oza obela vraiment obelabela mingi te. Batyphoïde, bamaladi mosusu tozobela te. Eza mbisi moko malamu. Nayebi te soki mama Ezali ya koloba. Mama na ngai, mwa liloba. Loba, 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 tala be. Soki ozolia mbisi ya mai, ata obeli maladi ya ndenge nini, baanticorps ndenge ezala makasi, mpo moto aliaka mbisi, ata abeli, bakozongisa mai te, bakozongisa makila te, mpo makila, mbisi ezongisaka mai na makila, epesaka makila makasi. Ata mwana abotami ya bebe, tolesaka ye mbisi mpo makila na ye ezala makasi. Ata asali bafièvre, akosila mai te, akosila makila te, santé na ezalaka kolongono. Lokola biso moko totekaka mbisi, toliaka mingi mbisi, tosalelaka baformol te makasi. Difficulté moko tozala nango na kati ya mboka oyo nde totekaka mbisi boye, oteki, osilisi te, etuli, place ya kobomba yango eza te. Toza na courant te, courant ya makasi te ke oyo ekoki kobatela biloko na biso. Mwa na sanza moko tozozwa courant, msu poso moko boza na courant, 3 semaines courant ezalaka te. Donc eloko epesa biso mpasi yango. Mais boliaka mbisi, mpo mbisi nde eza fin. Eza na eloko mosusu te okoki kolia lokola mbisi amai, lokola mbisi akokauka. Merci vraiment. Wana ete bomoni ete ndenge mama ndenge atondoli ndenge tokokende nazali be na libongo ya mbisi awa bomoni ete bamama bakosala chef tozali zali te eh, chef awa tomoni kitoko awa etandami awa oyo boye eza nini? Oyo eza makoku. Makoku. Oyo eza mbongo. Montréal ya kozwa be makoku yango ndenge ya libe kopema. Oyo eza mpe makoko ezopema, oyo mpe eza mbongo. Oyo kuna eza konge sika, zaiko. Zaiko. Oyo eza ngolo. Do bambisi oyo soki olingi osala liboke ya bien. Bamama baza mposa obongisa mabala. Bakita na kinkoli. Mpo awa soki osali mama papa liboke okangi masolo yango nazo ba mama nyonso baza na ville ya Kinshasa so oza na mposa vraiment ya solo obongisa libala kita na kinkoli okuta biloko ya bien. Donc eh, mama sikoyo boye botie mopiku boye combien? Mipiku 5000. Mais nga chef na naza na 2000 nakoka kolotiela nga 5000. Ok, toya ozwa be eh, mopiku na bongisela nga 5000 tiela nga mpe be mataba. Bongisela ngai mpo na ifo nalia na babiloko yango esala be kitoko wana bomoni bana membre chef oyo mpe eza kaka meme oyo eza mokonga. Mokonga. Eh, mpo nga mona aza pêcheur. Nde nazoloba bo nayebi bambisi nyonso. Oyo mpe biso babengaka kongo sika awa na Kinshasa babengaka yango zaiko. Oyo eza mokonga donc oyo ndenge eza bo soki olia yango olinga soki olia mbisi neti nga pêcheur soki nabomi mokonga oyo na oteke te aza kitoko moko ndenge aza boye. Nayebi te so baoteke combien. Oyo boye combien? Mwa liloba mama okoki koloba na matalatala bandeko bakolanda yo partout monde entier yaka ete oloba ete na mosala yango ndenge osalaka. Mama aza bien na liloba te tokotambola tomoni mwa mbisi moko eza lokola nyoka. Ba, eh, oui, oyo eza lokola nyoka eza nini? Te oyo eza mongusu. Mongusu. Eh, mongusu azalaka bien so olami mongusu vraiment azalaka bien aza lokola nyoka te aza mbisi ya kitoko vraiment mongusu oyo. Nayebi te so mama oteke combien. Combien mama na ngai? Oh, mongusu yango nyonso tu. Nyonso? Ongo somba. Tokotunaka bandeko mosusu bala 200 000. 200 000 francs. Seke mongusu oyo mobimba 200 000 francs. Bana mai bomoni ya libe kitoko Montréal zwaka be bambisi ya kitoko ya rouge. Bokomonaka yango hein? Bokomona mokonzi bambisi nesi wana kuna eza rouge. Wana eza nzombo. Mpo nga aza pêche nga mpe nabomaka mbisi wana. Oyo eza nzombo, oyo eza ngolo, oyo eza ngolo ya mike mike, oyo eza mongusu. Oyo mpe eza mongusu, oyo kuna mpe eza nzombo. Do bambisi ya kitoko, oyo soki olie mbisi oyo, nayebi te soki oza obela. Eza mpe bambisi do bamama oyo bazosala ke batombola mboka. Po Mobutu alobaka otumoli ba mama, otumoli Mobutu. Donc soki otali mingi ba mama bakomi makasi koleka ba papa. Soki ba soutenir ba mama ekozala bien po ba mama baza na ba papa baza na misala te, ta ba mama nde baoteka mbula ezonuka ba mama bazoluka bateka po basala rentrée scolaire ya bana. Bana membre émission kitoko bokomonaka toya na chef chef mwa liloba na suka awa tokokende ete ndenge ete ndenge balamba yango na liboke tolia be liboke totala ndenge ete mbisi yango ndenge ebelaka na liboke ndenge ezalaka be kitoko mingi. Chef liloba na yo okoki koloba mpona kolia bio mpo tomoni mbula ekotungisaka biso mpe tokopolaka. Loba na nga suka nazo conseiller bato baliaka mingi biloko eza naturel. Okosala yango liboke, okolambela bana na matembele, okolambela bana na biloko nyonso oyo okosepela. Ntango bokima formol mingi, bana mpe bakozala protégé. Nazo sepela mingi bato baliaka naturel ekozala malamu mingi mpona biso ba Congolais. Matondo mi ba mama bon appétit. Bon appétit. Moi kokata mwa monganja eza te. Montréal. Mwa monganja bolambi te akolambaka. Mais kasi ebongo bokodundaka boye bongo yango eza te. Oyo eza te oyo ezaka ya biso ye. Oyo ya retard. Mais kasi mama kasi tondola biso bana moyo bakolanda biso botekaka mbisi oyo bosali be mibu boni mpona tokomonaka nkoba tokomona ebele akosola eza ebele me mbula ebengani be biso mwa moke. Towumeli mibu ebele na koteka mbisi oyo. Towumeli soki mpenza position ezalaki malamu be tozoteka te mpo towumeli banda toya bana mike 13 ans. Wenze ezobonga te, pasi eleki. Yango nde omoni biso tovandi kaka boye, position eza te. Soki position ebongaki me toza kaka te mpo moyen eza te. Merci beaucoup bana membre. Tokimi be mbula, toki osukisa na liboke ndenge te bakotumbaka liboke ndenge te bakoliesaka biso liboke mpo na nyonso to ezala bien. Toza na bino tolanda mama liloba. Awa mpo na bana Kisasa bakoliaka mabe, obele Thomson, obele mikongo, mais tala biloko kitoko yi awa. Eyali awa. Oyo ezali biloko elingi na mboka na biso, fraîchement tiré. Il faut kolia boye, ko apprendre na bana balia boye ndenge olobi wana. Kuna namoni nkoba, biloko na biso ya mboka. Namoni mpe bambisi lisusu ya kitoko kitoko lokola ngai nakolia. Tala. Mais opesi nga be appétit te wana. Okotinda nga chef nazwa mbisi moko, nakende na yango. Olingi ata bate mobima, kamata mpo. Merci bana membre. Tosuka be na liboke, ndenge te bakolambaka liboke ya mbisi, ndenge bakosepelaka. Mbula nde ekimisi biso, mais toza ensemble. Olingi oloba, mama na nga? Mbula ekimisa te, hein? Ah, mais kasi ta mbula kasi ebengani be biso. Mbula ebengana bino te o. Biso kobana mai o. Losako. Wana losako e osowa e. Losako. Losako mokonzi. Losako. Losako. Olobi zanga mbongo, ye bakanda ya mwasi. Losako. Zanga mbongo, kasi ozala mpe na bato. Mwa loyembo moko ya mama mbisi, ndenge bayembelaka biso, mwa tata na bana ke na mwa loyembo boyo eza te, mama? Te, luka mwa nzembo moko ya kitoko. Nzembo yaka, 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 be oyembela biso yango. Tata na bana tikala na ndako, yo sokola. Tata na bana tikala na ndako, nga nake koluka. Sukola bila. Tata na bana tikala na ndako, yo sukola basano, sukola bilamba. Ah, ngai nakei shai, ngai nake koluka mbongo oyo toliaka, mbongo nakoya na poko oyena de biloko. De biloko yango nakotunaka, de biloko nini? De biloko e kana de biloko eza obe de bula fufu ya pamba. Ngai nakotia, nakokata ye obe de bula fufu ya pamba o, mpo nayebi ete ye atikalaka na ndako, ye alukaka lisusu te. Ngai nde moto nakendaka koluka. Bo soki nayei na yango, napesi obe de bulu ya pamba na mwa de lokele lutu ya pondu, natieli ye mpo alia bongo. Mwana lokele, mwa lutu ya pondu, mwa de biloko yango, de biloko, de bulu wana tikala, asukoli bana, akomboli ndako. Bana ye asalaki. Mwana mosala na bino. Asalaki, asukoli bilamba, asukoli bana, eloko te, mpo asalaka eloko te. Yango omoni tata na biso Mobutu, Mobutu Sese Seko, tata na biso Mobutu Sese Seko alobelaka biso te: "Otumoli Mobutu, otumoli bamama." Otumboli Mobutu. Yango wana mpe sikoyo boye nde bamama bakomi sika na esika wana. Maloba oyo tata na biso Mobutu Sese Seko alobaka, yango nde ekokisana. Olingi moloba. Ye papa wana atikala na ndako mpo alongolaka kaka malili. Mosala kosala eza te, alongolaka kaka malili, ashofaka ngai yo. Yango nalingaka ye, nabombelaki ye mwa debule ya fufu. Bana membre, ambiance bia ya wenze wana ete tokei na chef kote ya liboke, totala ndenge ete bakolambaka liboke, ndenge bakotiaka yango zololo, ezala be malamu. Mais natiki bino te, bamama, merci beaucoup. Mpe malamu, losako na bino, bino mpe bozonga mpe malamu. Merci beaucoup. Bozala maloba oyo tata na biso Mobutu Sese Soko alobelaka biso te: "Otumoli Mobutu e, otumoli bamama." Awa balobi bamama baza lisolo ya bio na bio, lia bio na bio mpo na ozala na mwa bokundu bwa nzoto. Eza bongo te, eh? Merci bana membre. Wana totamboli. Yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange, ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bongo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli. Nzambe tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika. Yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow. Mpo tokende liboso, tia kondima likolo na nyonso. Mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. But where do I begin? Cause eleki mingi. Merci bana membre wana ete bomoni tozalaki be na wenze tosoli na bamama ya wenze tozalaki nazalaki ngai moko te nazalaki na chef lelo découverte ya lelo culturel tosalaki na chef totamboli na chef eleki kitoko mpe malamu mingi bomoni bamama na wenze totalisi bino bambisi lolenge bambisi ezali oyo kombo bambisi tomoni mbisi mosusu rouge tomoni bankoba bamama wenze balobi bomoni ambiance ndenge elekaki na wenze bomoni mpe ndenge ete ba jeune garçon ndenge bali be kokata ete mbisi bali kokata mbisi mpona ete kotumba yango mpona bato ete balia eza kitoko kolia bio ya libe malamu nalinga moko te nali na princesse oyo ete aza la reine tokobetaka masolo na ye la reine omoni makambo yango be lolenge boni nasepeli makasi mpo ntango totamboli toza bien totamboli na bamama tosoli na bamama toyoki mposa bamama toyoki kolela bamama talaka toza na rentrée scolaire bamama bazolela ebele bapapa baza na misala te me bamama baza na baeffort bazosala mimbongo na bango donc koluka moyen ya kosunga bamama kosala neti mwa babaki lambert moko mpona bamama ekosala bien mpo Baloba meme na bible ke mwasi ya bwanya, mwasi ya mayele atongaka ndako ye moko, mwasi pe aza na mayele te abukaka ndako ye moko. Soki mama aza na salaire moke, ma, soki papa aza na salaire moke atie na ndako ke baliaka yango chaque jour. Mama soki aza mama mayele akozwa mbongo wana te eza moke azobalusa yango mpo ne fiske bazwaka ya moke ya kolia. Nasepeli mingi mokolo chaîne nabwakeli bafololo ebele donc asalaka bongo mpo na kofortifie ya mama mpo tokoluka ide moko kolukela mama ata mwa eloko moko ya kopesaka bango mpo bamatisa mimbongo na bango. Ah. Merci wana boss live Roni Malu Ndama balobi ete nde papa social ye moto ete asali mpona ete manaka oyo eleka kitoko bomoni ete totelemi be mingi bachef mibale chef nzamba nzamba na chef matatu kumu mobutu totelemi mingi mokongo esali be mpasi awa toali be komeka maboki yango chef oyo liboke ni balambi mosuni nini namoni balambi liboke awa eza liboke ya ngolo ya ngolo basali yango eza bien eza naturel eza biloko baepice ebele te donc eza vraiment kitoko kolia biloko naturel ezalaka bien namoni mpe kwanga eza awa basali kwanga moko ya fraîche eza bien donc boye mpo na nzoto ata obeli obela vraiment ya koleka te mpo biloko nyonso eza naturel donc bangolo oyo tomonaki wana yango nde balambi Eh, ba mama wana eza bangolo tomonaki yango kuna yango balambaka do balamba biloko basala maboke ya biloko moko ya fraîche yango mona bato mingi bazouta gombe bazoprefere ye olie biloko mpe oyo ozongi osepeli oza bien bokamwa te bana membre tozongi ete na kati ya ntoki na biso na kati ya culture na biso tozali be kolia na basani na biso moko ya bankoko basani ya bankoko basalela biso montréal zwa mwa basani oyo ya libe kitoko mingi basani ya bankoko tozolia na sani na biso ya bankoko totie mwa liboke na biso totie mwa kwanga basani na biso yango oyo oyo omoni ete ezali biloko na biso tolobi culture likolo ya culture tokotika te ntoki na, ntoki na likolo ya ntoki yango wana eyali be malamu napesi bino merci mingi na bino bato ete bolandi nga wa bino chef nzamba nzamba na bino ete bato ete toza na bino ensemble bobengaka mpe boza kosoutenir ngai nabosani te bozali kaka wana ebele ebele lokola balifuma bwali be kotala chef nzamba nzamba awa ekomi ntango tolia be liboke na biso tomelisa bino be soyi Eh, balobi ete yo kuna oza na poto moye olia liboke boye ya naturel boye ezali te bongo te chef Eh, bango baza na poto baza naturel balia eza te bakolia peut-être tozwi koli totindeli bango ekomela bango mais biso sikoyo toza si place donc tozolia biloko eza naturel babi tozolia be bio na bio wana ete merci na bino manaka na biso ekomi be na suka mingi napesi bino merci mingi awa toali be kolia kimia na mabota na bino nde tokutani be mbala ya nsima ciao ciao oyo oyo eza biso na biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso na biso lelo eza lelo lelo don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli forever grateful I'm counting my blessing by where do I begin cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute ebandeli si tobengama balongi always give thanks for the life I'm living ekomi elengi is like I'm watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa oduwa give in exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar ya biso lokumu topesa na nkolo obimisa ngai na molili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokita Matoyi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza temoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Towuti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te. Ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo. Don't have to wait till tomorrow. Mpo tokende liboso, tia kondima likolo na nyonso. Mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi. Likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo. Don't have to wait till tomorrow. Mpo tokende liboso, tia kondima likolo na nyonso. Mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi. Likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya maba na bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo. Don't have to wait till tomorrow. Mpo tokende liboso, tia kondima likolo na nyonso. Mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi. Likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. Oduwa give in exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa ngai na molili, opesa lilobo epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka nyonso tosengaka esi osala bokitano ya bala ya maba na bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Na membre balandi ya podcast télévision, toali penepene na bino, botonde ebele lokola balifuma boali be kolanda chef Ngungi Nzamba Nzamba. Yango ete bomonaka ngawa bino, nazalaka pene na bino mpo na kotondola bino masolo etali culture ya mboka na biso mpe mabina ya mboka na biso. Yango ete ngawa bino chef Ngungi Nzamba Nzamba nawuti découverte na manaka na biso tosalaka lokole ebeti na podcast télévision ya ye moko PDG live Roni Malundama. Roni Malundama azali wana, ye wana nakobengake mingi PDG. Oyo oyo kokoma ngo bien, oyo kokoma P obakisi lisusu D na G. Ye wana bali wana bali équipe ya trio, bali wana ensemble. Yango bomoni ete nawuti découverte, mais na kati ya découverte yango bato balobi ete chef Nzamba Nzamba, tomoni obekala, tomoni yo, tosepeli na yo, mais nakoyebaka te bokosepela na ngai nali mobali kitoko oyo nali mobali moko mabe. Nga moto mabe bakopesa ngai ata biloko bakopesa ngai yango bokomona na kati bakokoti, bambisi ya mai, makemba, bambisi ya kokauka eyali awa, eyali ebele awa. Oyo omoni eza lokola balifuma. Montréal zwa ata awa mpona lokolo ndenge kokosa ekozala mwa mabe mingi. Yango ete omoni bana membre moya kokisa eza te. Nazongi Oyo eza bilamba na ngai wana bomoi nalataka wana chafu nzamba nzamba nalataka nalati nali be nkoko na bino tata na bino nali be ndoki te nali be moto ya mabe te nali elenge nali mpe na posa mpe ya nzoto nali mpe na posa makambo nyonso efo nalata soulier efo nalata nini nyonso tu towana bino ensemble eh, eh, bosabone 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 massivement na ya biso podcast télévision nazoloba yango bien nakopema ya biso podcast télévision klike wana botonda ebele lokola balifuma boklike wana kak bokomona merci na bino moko merci na montréal balobi mwana mobali kitoko atonda nkunza na nzoto koko safu mwana mobali kitoko atonda nkunza na nzoto bakoko balingi ye bankoko basepeli na ye mokoko swa merci merci mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi ozi thanks for the life I'm living ekomi elengi ezalaka watching a movie soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai osali ya kokamwa oduwa give and exchange ekoma koyembisa ngai liwa ya soni ndima mpe mpo ngai nazwa bomoi ya seko elekelaka ngai give to Caesar what belong to Caesar ya biso lokumu topesa na nkolo obimisa ngai na molili opesa lilo.